sali bala azangulu. Oh! Mister Yangafie, olobi. Ko wumela na poto. Ko sala 30 ans na poto. Sa ko soma no pangu na kini. Ozo vivre na chambre froide. Baloka yo. Mister Yangafie, oh! Olobi. Papa, libu mwezanga mbongo. Eza kibeka. Hey! Chasse ngai zati. Mister Yangafie, olobi. Toge. Et ça, mon client, il y a déjà robe de nuit. Maman, ok, mon nom de nuit. Monsieur Yangafie, au lobby. Mon sang, mon sang, la belle famille, yo, sans que mon balia bala, yo, et ça qui boy. Eh, ok, tchèle, tu veux. Monsieur Yangafie, au lobby. Soki, au yaka sainteté. Sainte, on s'en a tibé. Eh, ma sœur, la republicité. Monsieur Yangafie. Mune na boe ya mamo olobi nini sali bala ah asangulu kende kapela batumba yo ocha mo monsieur Yangafie olobi kolate bilamba ya docteur sans qu'on travaille dans l'hôpital olate bilamba ba boe hey yango moni bakolo balobi na lisese Mwana mwa si amwindi so abia pakola koma choko mitoma beleti lati olobi akotuna ngulu finish.